Capage TV. Capage TV. Yozo Luka combien? Loba Yozo Luka combien? Oko koloba te loba Yozo Luka combien? Sunganga loba Yozo Luka combien? $200 bukeyo. Amana biso wana nakanisite que na image nazota là awa natali yango epa nao mais nako vérifier na moni yango pendeza na chaîne na bango moko église na Walesa TV donc bango moko nde batiamo. OK. Donc pour na bango eza image moko boye et puis ça baise. Et puis ça baise eza parce que le eza pas na bango moko na chaîne na bango moko donc bango moko nde batiamo. To réfléchir. Nakanisite que maman moko bande ko lekana ndunda na ye na mutu na biloko na ye akoti na église abina ana pasi bosunga ngai pendant que bato bazana kilt nda matil kola cher pour batouner combien nakanisi yango te. Ça faut réfléchir. Vous assure que maman on a ya koti ye moko akena cher ko senga lisungi vous assure bible les ba déjà sur le boko ya droite et pesi gauche et bati pasteur wana faut se repentir asinga ba maman pardon et le quoi ça se repentir na misu na nzambe parce que nazo insister pour na webiso que maman on a à côté qui est mort mati dio de la chair à sengi soutien ngana kanisi kutu les pasteurs oh ya sali bezwana on ne peut pas refuser qu'il a l'argent. Après comme sa maman nous en a bana combien 3 il y a Ajinin oh moko azana 28 ans nani aza diplômé parmi bango oh ya liboso ya kana ina chai directeur général na chaîne nanga ils avaient un âge mort précis précis là mususu âge précis que moi si faut bana na tel âge mon bali face à la boyer et puis ça va même qui la moi notice c'est na âge précis à libala les ala te que tu la koyeba que moi si ça la quelque chose et ça moi si au pe a umela kana libala. OK. Pour moni bande quoi ba sebele lo balila ba déception ba ke rapeti na l'église ba ka petit na l'église pasteur bobondi la pona nga ba décevoir ngai ni bali bazo kima mais si c'est que tu as offert à un homme ezaka sexe libale umela te au monde peut-être azova na mobali akipara mobali wana te alandela via mobali te mobali alata ndenge nini aliaka ndenge nini mais ya kaka na doléance abongisi corpulence ayena doléance abongisi corpulence ayena doléance donc yalo wa place na era moi bindo na ye alors mibali bakoma na niveau moko atalabi ah ezaka dépense corpulence on a kozongo partout à décevoir yo aki skotanga okende yo na prière o luka prière na likambo ezana prière te. Viens, Esprit de Dieu, toi qui intercèdes pour nous par des soupirs inexprimables, viens nous envahir. Amen. L'Esprit de Dieu est parmi Capage Télévision, bienvenue chez nous et merci à tous nos abonnés. 100K, ça s'est fait et puis prions l'Éternel de nous avoir gardés. Il nous a donné le souffle de vie, il nous a fait grâce, on respire, on est devant vous, on vous présente des émissions, c'est par la grâce de Dieu. Et ça, la volonté d'un petit monter. Pour ce petit moment, mais au Kenda Kala, mais tu as Bambasu, tu as PC, tu as maladie, tu as l'équipe va jouer en côté, mais ça grâce à Nzambe na biso et puis tout ça trop attaché dans le Seigneur. Tout ça tout le temps qui m'ont tout pas sur bengi dadi. Au lieu qui m'ont ndenge boy papa marqué chez un ndenge talando dans l'autre talabo. Il faut que vous allez veiller spirituellement pour na ndenge pe amosuni boy ba atteindre ayote. Que vous allez veiller ça rester dans la parole de Dieu, travailler avec Dieu, glorifier Dieu, rester et marcher n'a pas, il y a Saint-Esprit.
Que l'Éternel Dieu vous bénisse. On a un autre invité, c'est le pasteur, le prophète Marquis Ephrata. Au abandon abiso penana 1 abonné, 2 abonnés, 3 abonnés. Si tu as comme 100K, il y a un moment où qui moto en Zamba lobi ke na yaka. Donc c'est déjà place pour parmi les partenaires spéciaux Yaka Page Télévision. Au baloba teza na micro za na trépied za na plateau. Prophète Marquis Babi et mon vivant sommes en tout cas besoin que c'est la raïbe éloge na besoin la teki azalati. Grâce Matelo tu l'as besoin dans spot publicitaire. Au tu l'as besoin extrait en zembu ya moto en Zambé pour ya linga bon ça ré bien azape chantre de l'Éternel au tu extrait naie et puis to zonga poto banda émission na biso. Bibi Singaye Lelo Zamba Bibi Singaye Lelo Zamba ya Bibi Singaye Na futi mbongo te Lelo Zamba ya Bibi Singaye Lelo Zamba ya Bibi Singaye Alongo linga na makambo ekobo Lelo Zamba ya Bibi Singaye Lelo Zamba ya Bibi Singaye Est-ce que Motomoro Azaten Zamba Bibi Singaye Quand moto bapesa kanga chance te na vio balobaka na kosala nini me babosani kenga na tambolaka na yo Tango ekoki Tango ekoki maladi etikanga yo Merci infiniment pour na extrait, ya clip, ya Motolanzambe. Tu habites sur Otika. Papa, bonjour et bienvenue. Bonsoir à la place au Baota Labiso. Quelle que soit l'heure ou émission et pour capter au place aux alliés. En tout cas, Nzambe a Pambola. Ope Yambambo te atango nyonso. Bonjour et bienvenue, prophète Marquis Ephrata. Bonjour, Maman Cynthia. Bonjour, Nabande Konos Balandaka. Kapage Télévision, Nzambe Alola Pambola Biso. Biso Zabien. Et sur Bateli Kimezali. Nakati ya République démocratique du Congo mboka elengi. Ba déconfiné hein. Ba déconfiné. Ba déconfiné, c'est comme ni na couvre-feu na 23h. Au moins il lobité ba congolais ba linga ambiance, même te lobinde ba fête zalaki. Atida mo rebeta na ki na saut mutu à 24. Ah bon? Ouais. Bon. Biso mingi lero wana ezala tozana ba prière ba 23h wana oye ba mambele ka bandate. Mais les aki le roi bonne année. Ah OK. Ah ok. Mais 23h, ils ont toujours l'heure où bande kobele tala mboka ils ont ba difficulté belé bande kobele ba tekarati na ba 23h. Ouais. Donc ceux qui ba poussi couvre-feu na 23h, na nous ba aider population te ba mesure barrière ils ont malamu mais corona na éviter so ils ont mutu ala mukana butu. Na tongo za raté. Moni donc mambo ça la d'ailleurs na moi. Il faut permettre maladie se propager ma casse même par rapport à Nabutu. Parce que Nabutu, les responsables de Tobile Bazan Bandaku. Aux hommes, on a Bazan école T Nabutu. Aux hommes, on a donc ceux qui ont gagné Nabutu pour la corona. Non. On a vraiment. Nous avons redouté 23h et c'est le côté. Ceux qui ont 23h et que la police a banni déjà 23h, que ça la contrôle. Au moment où ils ont des communes Karabama qui Nabutu, Nabutu, Bateka bloc belé Nabutu, bazaka na ba difficulté. Donc ti ba kolongolango et comme que muto ko tata l'air ne soit lingi ça va. Au moins ce batcha qui ont pas ta 0h 1h ça va. Que 1h du matin muto za libanda te ça va. Peut-être on a raison mususu. Mais na raison corona. Corona la mouratin, il a la ratin. Voilà, il y a pandémie donc il cause batu na n'importe quel moment. Alors mesure on a ndimité za ponango. Ba on meka ko revoir on malembe. Gouvernement zo tala yango mais bon 23h bon la monité que balongole lo mo malonga. Merci papa to moni pe wenzo ba cheki na 24 na rai wana babuki yango rai zongi normal zanduti siko ezakaka ya ko entouré ata mo salamo ko isalami kuna te population ezakolela makasi baisse ya ba prix ya ba billet binom bokenda bo voyage arami qu'il y a poto partout.
ezali kende na kokita mais babi social on dirait côté on a pena zabolo ya Kinshasa fanda ko bani pona ba maman bazeli ko la population o ezali ko senga kenza bazonga ta lobby abu mata mukilango ayata non social ya mboka na biso eza question à volonté nakanisi que président de la République a sali ba promesse ebele o nakata ba promesse wana bato nyonso bazozila yango nakanisi que butumo i congolais nyonso place afandi azozila ba promesse o chef de l'état apesi biloko ekita makambo efongwama bato nyonso baza nakata kozila donc biso nyonso nde tovandi boye tozila jusqu'à présent tozotala nini président kosala mpona peuple nazoka l'air moko ba ONG ba makambo ebele o ezo travailler na mama Denise côté moko hôpital basi bakoboye tofele côté moko boye oui nayokaki yango mais vraiment tous en besoin de l'amour na tongo moko boye bon en attendant tous en kati ya pandémie ba difficulté 3 mois pour foot à courant te ba bon ça non plus ma courant comme stable 2 mois pour foot à régie des hôtels ba bon ça non ma régie des hommes comme stable entre temps ba makambo ko permettre ndenge makambo ya nini ya scolarité comme gratuit ba biloko mosusu ya bongo malembe social ya mboka na biso eza question ya volonté parce que na ba entreprise nyonso ya l'état mbongo ezokota eza juste question ya volonté surtout ba promesse ya chef de l'état eza ba promesse moko zomona naki so ekokisa mi vraiment congolais osepela bandeko mosusu bazali banda bakozonga bandeko mosusu bakoka ko investir na mboka te bakoya alors ba promesse wana comme eza chef nda apesi yango alors tozela ngoti eza mokonzi nda alobi donc yé mtazoka mboka tango a promettre peuple afandi wana tozozela ayebi que élection eza liboso ayebi pe que faut ba promesse na yeko kisama pour que pesa y encore plus de crédibilité en fin d'élection ko ya wana azala quand même aussi na bato belé o ba voter donc congolais azozela ba promesse wana ya social wana ko kitsa biloko dollar kita voilà c'est un peu ça toujours continuer mais n'a lancé message pe na papa na biso Kasongo o azali alandelaka makambo police la police biso presse ya mboka et puis bato tozali vraiment na droit ya kotambolaka tozali bana ya mboka j'ai été agressé sauvagement na tronçon ya entre Sonas tina côté ya Swissmart place wana chege ya kosakana te ya haut niveau chance kaka pe bambila mususu o bazali pe makasi to comment peut comprendre tembila comme associé na chege ya boulevard to ndenge nini po ata bazue loko komona kaka te to ebi band kana bango te ekozonga siko ekozonga wana boyebi kana bango pourquoi pas ka wana kaka kozongo lisusu kokene na to ebi te bana wana bazosonga kana boulevard pourquoi et puis eloko esalinga somo ke Kongola ta ba obomo awa muninga na opende kono mususu akoya te po aloba te botika en tout cas tomi batela naka toza bana basi boza bandeko na biso mibali toza biso na biso ba congolais ceux qui bomoni mutu vraiment kaka kana linganga en plein 16h 15h que bazo malmené to eboité papa expliquer que ba garde musu bazala wana moya leka mondelu ya 1 mètre ezate mais vraiment on a sali 2 jours il y a traumatisme que batu ba agresser ngado sona yeba volonté mais ngana revendre soutenir ça l'émission chrétien n'enga on vendre sous awate n'enga perdre tout donc ezaka pona zaka misu makasi et puis na ebi volant et puis na batu misu ponga ba beza millième o ba sali bongo ka place wana bazolo bango lo quoi témoignage et puis ezo sala nango eloroté mais batu misusu o ba saki agressé pe sauvagement lokolanga en tout cas tant bozolo ba ke 18h 23h to kangi bo sala effort ya kolongola chege na boulevard du 30 juin to lembi likambu ya chege na boulevard du 30 juin to tambola na biso na kimia ezateke nga sinti na ko tambola maître na soda il faut na zo pomba na sala te na nga mboka na nga faut na za la l'aise comme na Brazza na Goma partout il faut na za vraiment à l'aise partout il faut vraiment na za à l'aise pourtant soda mo azolo bana comprendre ka kinoa te batu misusu bazalaka bakangi nanu muyibi yango apo baye ko benga la police bino bozaka ka borotika na muta kufi ayebo te malgré bongo bosa la biso pena ordre toza batu o tolingi ko voyager te to kena mikila poto to kende boto ki mamboko poto lemba te ceux qui toza na volonté tozo investir talaka na zui papa na pied papa pose pona lo bana likambu o peut-être nga na pe témoignage peut-être kayepe na butu abimarate pona chege tronçon ya kin marché tronçon ya Sonas photo gi tiko kende na régie des eaux
au longo régie des eaux entrée à 24 place au pena ba opérera yango wana OK na coin ba tete là en tout cas papa na biso ka songo to éviter soki to sala ni na kati ya mboko bijou o lataka bijou na kati ya ndaku o lata bijou o tombolaka ba biloko na nyonso ba biloko na nyonso ba détail wana etali biso to biso to ba na mboka toza na besoin toza na sécurité toza vraiment na besoin toza na sécurité na sûr que message oyo ba fanatique nanga ba abonné nanga ba ko partager ngo e ko kende ti place ko ke kende wana en tout cas nzambe apambola bino bo sambela rapé pour na biso poto éviter. Merci papa moto na nzambe na sur omoni pepo yo ki doléance nanga eza vraiment mawa toza na insécurité moko eza na buto eza na moi chege azongi lisusu ya musakana te papa koki olobani pona. Je pense que na kati ya la police na biso congolaise eza mwa makambo ebele ezo senga vraiment le gouvernement fongolela yango misu parce que jusqu'à présent décision basée au tinda bakuluna na kosala babilanga kuna na service national eza une bonne décision mais ça décision moko faut balandela yango oui eza la décision te lokwa balobaki garantie ndako 3 mois mutaki tsaka na ya zate mutu balandela kazate ba décision moko bazwaka ya bien mais o balandela kate cette fois-ci to senga na gouvernement président de la république bandeko nyonso bazui quand même ngolu ya ke président apesi bino ba responsabilité ba nommer bino ba sali quand même réforme ba changer bozu mo ba poste moko ezo sala que boluka quand même changement ekota boluka surtout vraiment changement ekota la police nabiso soko tali bien nakanisi que mon appel bazara na ba difficulté à biloko belé la police bazana mitukate transport bazana ngote ozo ba que toza na niveau ya avant aéroport toza na niveau ya plaza hein toza na niveau ya plaza na fête moko famille ndeko moko azui mwana na ye akeko tike na arrêt poisonga mwana koti na taxi to mwana koti na taxi taxi wana yana ba criminel taxi zana ba criminel na kati akanti ba client akoti mwana mwasi na kati ya taxi mutu mwana kitia koti mwana or ba criminel ndi ba na kati grâce pe ba ko sali bon na académie de beaux-arts taxi jaune parce que imaginez balongwe kaka na plaza kolungwa plaza tio koma kingasani ezana nzela musu mutako leka ke ville ka wana moko faut ba leka na aéroport tant usiko esali 10 minutes après mwana bengi tant a bengi azolela bango babotoli téléphone et pas moi baby si papa babi to zui ende to kene boito ko boma eso ko tindi mbongoti bah comment le système M-Pesa maintenant imaginez que tant ba benga biso na 10 minutes wana ko lungwa plaza no ba leki aéroport soki ba Motorola ezalaki à partir à plaza ba la police ezawana boke boye bana Motorola bana ngoti à partir à Motorola ba ko benga ndi bana ket bana moto te téléphone pe à connexion bana ngoti enité ko desate Motorola ka ba ko benga ndil que non bokanga na kuna botano bouchon même à partir à Kingasani bo contrôler ba camion soyele bo sauver via moto ozomona Motorola ezate moto ezate même ba roulage na biso ba vivre ba accident musu to kona na bango mais ba vivre ba accident musu na nzela accident salami mutu akimi atuti mutu akimi moyen hollandais mikolonde ba comment sauver bako benga pété ba benga nde omona bo ba telemi na Motorola ezate ozomona biloko wana nyoso et pesa moi pasi pendant que toza ba orphelinte gouvernement ezali président de la république azali ezaba biloko mo boye changer échanger vraiment tous on a besoin de sécurité et le mot lobby est très important na ko bando tambola na mboka te na ba policier na sana mboka nanga ba policier ba bando tambola na sima ce n'est pas bon et ça le rôle là toujours l'axe bato bazali banda en tout cas awa danger ezali boyati c'est un peu ça vraiment merci l'homme de Dieu tozo qui est vraiment très très bien condoléances awa papa na biso Guy Mario oyo ya théâtre ya Muyombe gauche asi kotika biso lelo na 4h du matin Azali sous témoin na paix à moi si la fille là qu'on avait contribué pour elle Azaki na problème d'opération qui n'a qui petit na kati hôpital Azapé sous pas pourquoi le bani ni pour na ba malade chronique ou na oiseau ravagé et puis bolingo pe affection ezangi bato na mitema pour na ba bato bazali ko souffrir na qui passe makasi moi on a confié oui, vite. Non, on a informé. On a la retraite. Depuis semaine passée. On a la retraite. Oui, dit que la salle qui descend à l'hôpital à Maman Olive. On a eu personnellement pour contribuer aussi. Et puis, dans le centre Nganda, dans le centre Kibango, qui est au côté de la prière. Mes condoléances aussi dans les Kwalende, les Abungisi Maman Nae. Ok. Na Goma. Bon, na kanisi qui est maladie chronique. Tolo Barabutumo, Awanisika, on a plateau na yo que.
malade ezali premièrement moko ya ba ennemi oyo mutu nyonso akokutana ngo na se na moi mutu nyonso akokutana malade mais eza na ba maladie oyo origine nango c'est le diable. Ils ont mauvais sort babwaki na nzoto ya mutu parce que c'est possible babwaka malade na nzoto ya mutu munganga pa katali alobi na omona cancer mais ça cancer c'est un démon. Soit ba opérer mutu akufi soit ba opérer mutu atika na ba séquelle moko boya zalaka nango avant te via mutu pe baby. Deko dian balamon boy AVC à théâtre. Oui. Babloko wana ezalaka bakobwaka mauvais sort na via mutu bakobeta mutu flèche moko boye pou o bakangi na sida or ezaki flèche eto babeti mutu eloko bongo bokie na prière soki mutu wana aza na kondima bokute na homme de Dieu moko oyo abangaka nzambe ayebi délivrance eza nini akosauve via mutu. Ok eza na bamaladie nyonso te eza normal te beaucoup de maladies na banzoto ya bato ce sont des attaques sataniques et tant mutu a négligé yango tant peut-être ba découvrir yango hôpital retard mutu ake bato bele bazokufa bato bele bazo opérer bango bato bele bazokufa malamuso akufi na bakisi omela parce que toi ba bisi que tout monde peut-être mieux fibrome mais là bakisi ah mais la bakisi mais c'est un démon da sale loko on a dans le monde des esprits oui bako cha mutu maladi moko munga ngomoni yango meza yango te. OK ouais bako cha mutu maladi bo munga ngomoni maladi ona meza yango te alors ba traitement mutu akozoko ma mutu na liwa déjà bakisi omela ndeko bomai yo quand ça que bakisi azo mais les autres sungaye o bakisi ona ekuta maladi te bakisi ekuta maladi te. OK en réalité qui c'est ekuta maladi te en réalité qui c'est ekuta maladi te qui c'est ekuta nando te ekuti maladi te munga ngazo mona maladie mais qui si tango na ndoto ya maladie c'est un mauvais sort babo kele muto kufa ouais également ta mutabela peut-être maladie héréditaire ote tension biso to kufela ngo na famille ote biso to vimba ka mabumu na famille ava to kufa ba famille ya bongo baza ebele o peut lexi na ba délivrance ba kufa na kovimba libumu ba kufa na maladie attention ba sala ba crise ozomona déjà ba biloko wana ta yo emelela ngo bakisi eza lokolo bo manzoto no bandiko bele ba olanda biso bana ba maladie wana héréditaire ba melela ngo bakisi ya lokolo bengali we ya mbangu na vie no parce que rotika lobika jamais na kisi ona parce que eza maladie moko eza démoniaque eza na makila. OK eza na makila eza démoniaque ya maladie o eza démoniaque eza na makila parce que eza na ba maladie mususu oyo pe eko uta na makila na ndinga normal ke na ndinga bana mais eza na ba maladie héréditaire o ezali moko ba signe diabolique ya ba alliance faite na ba famille famille ça là déjà alliance na famille ba loba déjà peut-être que bino boko balate alors ba cause maladie moko boye ba tcheli kolo na bino ko empêcher mariage na côté na famille mususu ko sala délivrance na kuti grande sœur na libala sala ba épilepsie les ki akoya ba épilepsie les ki muso mobile akoya ba épilepsie ya mobile kutu déjà au sala place moko a bien mais akoya na bureau donc on a ke ba empêcher bango ba prospérité sur le plan financier parce que maladie wana e ko permettre yete avant da place moko bo sala ka musala. Alors maladie on a ce qu'est-ce qu'on a on ninga munga ozanga kisi opesa binote boko mela kisi okuta maladie. OK, c'est un esprit diabolique ozo senga délivrance. To roya wana parce que ça thème na biso papa, au mona ki image ya papa pasteur na biso Kabundu Alessa. Maman, olingi combien? Maman, olingi ba pesa combien? On peut voir. Tous on a image on a grâce illustrée les biso image wana et puis on se retrouver juste après. Yo so luka combien? Loba Osoluka combien? Oko koloba te loba osoluka combien? Sunganga loba osoluka combien? $200 bouquet. Merci grâce Matelo na sur au illustrer les biso yango kitoko mahamu ya boye na ebité bana ya mamo yo famille ya mamo yo mobali ya mamo yo ba pasteur bokomi ko pesa biso pasi ya papa Marcus komona ba image ya boye na kati église est-ce que ba kabara boye ngaso ngo kabila nga boye papa loba combien pour la plateau capage TV na ba papa zonga na ngonga. Bon nakanisi que maman wana et puis maman ba traiter maman boete maman na biso wana na kanisité que na image nazotala a on atala ngo pa na mais na ko vérifier na moni ngo pendeza na chaîne na bango moko église na Walesa TV donc bango moko nde ba tcham. OK donc pour na bango eza image moko boye et puis ça baise eza parce que le weze pas na bango moko na chaîne na bango moko donc bango moko nde ba tcham mais to réfléchir na kanisité que maman moko bande ko lekana ndunda na ye na mutu na biloko na ye akoti na église abina na pasi bosunga ngai pendant que bato baza na kilt nda mati likolo ya cher pour batune combien na kanisi yango te ça faut réfléchir bazuye na ndako na ye te kasala biloko te te aoteka
Vous assure que maman on a eu à côté moko à qui na cher ko senga lisungi. Vous assure. Point d'interrogation. Je pense que on a pas comprendre. Les affaires mon boy bango moko nde ba publier yango. Les affaires te que tozu yango pour te humilier, te ridiculiser. D'abord moi personnellement, pasteur Oualé ça je lui respecte comme un pasteur pour na yebi le rôle en ma santé, je le connais comme un homme de Dieu. Oyo nyo ça pratique libande la parole de Dieu. Na ko dénoncer yango. Puis na faire comprendre à bato que wana eza déviation moko ya sala na ngote. Vous savez une maman oyo azana bana na kati na mboka na biso biso ba oyo ba maman bateka kwanga pour to yebata ko koma ko s'exprimer ko respecter bato. Biso nyoso tokoli na ba maman ya bongo. Ba miso bazwa chance ba iba mbongo na gouvernement ba futela bango ba université batanga. Biso ba maman na biso bateka bongo ndenge maman wana oteka. Donc eza ba image moko ya choc. Et ça choque parce que la Bible est déjà sur le beaucoup à droite et péci. Gaucher et battu. Na quand il a dit ça que autant que sungande ko wana na hôpital maman livre que na boya qui va filmer tant to pesa mbongo. On avait refusé non? Pourquoi? To le baki to sala ki ka image wana po bande ko ba yeba ke mutu moko za na pasi. Les sungi na biso za mukie ba sungaye. En tout cas ba to ba sungaye nzamba pambola bon parce que na mona ki Martinez abenga a aussi anga numéro maman peut-être na mutu moko. Ah peut-être za na mutu moko abenga ki wa sunga. Ngamo rom na tindaki Martinez. Ah OK. Aketika. Nzambe apambola yo, nzamba kanisela yo, oyeza ki volonté nzambe. Donc otala déjà oyo ezo sala manakati ya chair, du haut de la chair. Comme moto oyo déjà maman on a déjà a sala oyo ezali parole de Dieu à la sueur de ton visage tu mangeras du pain. Asa na pose ça ya ba humilier parce que elle est en train de travailler na moto kinaye pour aller sabana na ye. Ce qui pas au souffrir dimanche wana ezala ki jour na ye ya souffrance à liboso te. Ce qui pas anga mbongo eza jour à liboso azanga mbongo te. Mais s'il faut ko aider la Bible ezolo ba question le boko à gauche et puis droite et baté. Pourquoi pas ko sala ngo mupanzi. So bango balobi que évangile avec le pain. Évangile na li pas. Mais évangile na li pas oyo. Il faut ba vérifier dans écriture na Nzambe. Comment est-ce que Yesu atambola ki pour na kosunga batu. Parce que tikala koyeba que oyo tozo sala po mokilie mona biso yango na te nzamba ofutela biso nzambe bazala na ina secret lorsque David azana kati azamba zo se sacrifier pour na koboma ba ours ba lion enfin sauver bibole ya papa ne muto ayeba ki te nzamba yebaki mais le jour il faut que choisir c'est le jour là que nzamba choisir moto azala ki na ina secret ayebisi Samuel va chez Isaïe Isaïe le Béthélémite, je vis parmi ses fils, c'est lui que je désire pour roi. S'il faut aider maman wana, baga ko aider te, ozana posa combien ba betier oyo lobeza muke. Non. Ba betier te batindi. Batindi qui est. Donc déjà par là, non kanisi que pasteur faut s'excuser. Et pas biso ba maman nyos. Il faut s'excuser par maman nyos. Donc ce cas sincère, il faut le ba ke ba maman sentiment ya rosungaye hein ne sala qui peut-être bon pour na yebeka o senga mbongo ebele mais il faut s'excuser même si c'est ça c'est un sentiment on est là oui eza bazel exagéré OK eza bazel exagéré surtout que en faisant cela ba yebeka que caméra est là bango monde est là alors fallait basali lo basali wana mais faut pas se repentir ce n'est pas mais bilo on est simba ba humilier na lobby hein na bien abeta mokonzi elo on a cher et simba na bien mokonzi akufa to biso to souhaiter mokonzi akufa akenda ensemble apona na lobby on avait appelé tout le monde oyo bango bazali na confiance à sambela basambela nous aussi on peut pas souhaiter que loka bongo esala na mboka na biso déjà tous on a problème ya kobungisa mokonzi moko mboka bongo oyo ti lelo etikala ninge etikala facha ko sala mandat na nzamba bateli ya longwe oyo ko sala mandat na yeto bungisa su mokonzi moko mboka na babaji wana ti et na kanisi que s'il faut que ça la biloko mususu pona ko sepelisa batu na misu ya batu ko sala biloko pona ko sepelisa batu c'est que to sala ko pona nzambe te to sala ko pona honneur na biso wana ya makamba to sala pona honneur na bango neti biloko wana ngana zana à ma qualité de frère en Christ na suka wana na frère en Christ ils ont bloqué mon boy na ko vraiment te ko kota na kati nango na profondeur parce que wana za soni pasteur wana faut se repentir asinga ba maman pardon et le quoi ça se repentir na misu nzambe parce que nazo insister pour na webiso que maman wana akota ki mota mati dio de la chair asengi soutien te parce que aza déjà ne lo na muto azoteka pour na la saluka depuis kala so aza na pasi ne bandi jour wana te et puis s'il fallait ko aider est-ce qu'il fallait que tout na aza na besoin combien
parce que s'il faut que na aider yo na moni yo na yebi ko za na ba difficulté na ko peso même Nzambe ya lola moto apesa biso pema si atindika mutu po tourner na peso combien de ans de vivre Nzamba lola kutu mutu abota mibo ya se repentir ta bandi ambiance bar masanga basi ki ndumba menzamba tiki au peseka pema au peseka pema bika ke mutu au saleka faveur wana bon ngai mutu mokili yo mutu mokili pona ko aider ndeko na yo il faut tindika yi il faut ba cha caméra ka caméra mona kende bo aider wana bo sala ngo pona bato bo sala ngo pona Nzambe te c'est clair on ne fait pas ça pour Dieu ba sala ngo pona Nzambe te vous faites pas des réunions pour des églises vous le pasteur omoni mboka na biso Congo na lobi boye omoni babiloko wana ngaka pona pesi conseil si faut lo ba vérité ba biloko mso sala matala omoni ndeko Alvin be à la voix céleste comment bata ba loge na lobi boye omoni ndeko Alvin la voix céleste yekutu bon na capacité télévision awa to yamba na biso yamba ba pasteur yamba musicien yamba tunyonso la voix céleste za moko ba chaîne au caméra na ngo kita na ba interview na ba témoignage ya ba pasteur pe ya l'église ebele. Donc, ce qui est dans l'archive, il y a la voix céleste et pas Alvin Béa. C'est là où tu as retrouvé la venture rebelle, la baisse rebelle, ou surtout quand ils Nzambe. On a découvert après que ils ont Nzambe. Ok. Dans un mboka où l'évangile tenga maki déjà va peut-être biso ba misuto e Nzambe. Les lopo na ko redresser en gros ils a passé. Les problèmes ils a que mutunyo so linga pe sa confiance na évangile, na prophète, na pasteur. Yé moko lukata ko bondela ye basuki mutu wana oyo azoki ndepa na zana Nzambe toté. Mais s'il faut que ça la réunion des pasteurs pour le bani bobeng ça n'a rien donc il est commis à bas poison donc il est commis à monter à ma bé commis à jalousie au moins non le babou n'a pas si conseil non n'a pas si conseil n'a pasteur à s'excuser côté ba maman à se repentir parce que le ba ça la wana eza baise eza nango et le moment pour Nzambe te mais au moins na mutu musu ko manase wana bi eza jalousie mutu lo biso ah oui baté peut-être au quand ça que le pasteur au quand ça peut-être non le babou pour nazangi koka komela nzokate ozomona mais ngana pesi conseil pourquoi parce que les qui na réseaux sociaux bango moko nde batyango na réseaux sociaux une affaire sur les réseaux sociaux et vous allez régler na réseaux sociaux et vous allez régler en privé te ba se repentir biloko ba sala wana ezaka kunate ezana moi be église ebele o biloko wana sala wana si faut bo aider mutu pourquoi faut bo sala parce que ce que ezaki ke bo ke ko aider famille moko boye ba na pasi bo moni ke aide bo meli bango za muke boko cha caméra biso sala ngono tu bimise ba ton hôpital tu chaki caméra non tu chaki caméra pourquoi parce que na ke na kuti ba maman ba kuti belé na maternité tu futi mbongo ba tu musupe ba tikali ba kamuso ezaki wana fa ina cha caméra ba ka wana ba tu musupe ya mutema malaba sa basunga mais so na kuti na mutu azayi moko na cha caméra pourquoi so na ebiki nga déjà na ko aider nanga s'il faut ko lakisa peut-être ça pour na ko encourager mutu moko mais s'il faut ko lakisa pour na ko ozana posa combien à la fin de toutes choses botindike pour na lakisa ke mbongo ezalaki au montagne le beza muke oui mais $600 pesa muke. Ouais, s'il fallait monter le bac, vous PC mon. Ok. En tout cas, merci Motola Nzambe. Ngana kanisi kutu les pasteurs. Les pasteurs oh ya sali bezwana. On ne peut pas refuser qu'il a l'argent. Après comme sa maman nous en a bana combien? 3. Il y a Ajinin, oh moko zana 28 ans. Nani aza diplômé parmi bango oh ya liboso. Ya kana ina cha directeur général na chaîne nanga. Ana chaîne non? Tu es directeur général de la chaîne. Tu es secrétaire. Voilà, à son rayon. Ok. Parce que $600 à quoi m'appelle Nanzela Boué. Et quoi? À quoi sont m'appelle comme Elo Moboateka? À quoi? Surtout ceux qui sont sans bon autorité. D'ailleurs, bon wango wana oba otini que la maman wana. Qu'est-ce que c'est l'empêche à bambou fan? T'es ça comme bambou fan? Y'a pas colombo on va voir. Et ça comme colombo on va passer mon naï. Je ne refuse pas pasteur à cause on a pas faire naï. Ma réalité, bambongo wana. Plus c'est ça encore bambou à boufan. Et ça comme wana yaka kolombo ba pese mbongo na bazo kisika mbongo wana ya batu mususu wana batu supe na église ba ndongi te ba ko tindika yete parce que mbongo wana bon ce qui passe na ba faire mais ba faire wana pe en tout cas fan de contribuer biso pour ça la ba faire en dehors l'évangile yo yebi ke tona fondation tona onje tona maka mususu mais mbongo ya bandeko ba yaka ko sambila ba ofanda ba et contribuer ba pasteur ba idarate wana sungi na lobi so ke na contexte wana na toke na contexte ouais que alors ba pasteur na nzambe mabonza non soki mutu alobi ke ba pasteur ba sungaka te ayebi peut-être te to sungaka te ndenge ba pasteur ba sungaka mais est-ce que il faut que sungaka faut yo oyebi ofilina na zana oyebi bana na kuna est-ce que tu as caméra kuna pona relaxa batu makamyo so sala kuna non te non
to sengela ngo pe aide parce que nga pona nga na loba déjà que ça vision mo boye charge nzamba pesa so mutalinga sunga ça va so muta moni pe ka osunga te na ko bando sala be mission butu mo itena kana bana bo tala bana bazolia te bazolata te mais okende ko sala ofena pona ni et comment moi esika mo bato ba comment voilà eza vision nzamba pesa ngai nazaki convaincu ko sala ngo ko sunga bana wana donala na bangonzala so mutalinga sunga bango aye y a pas de problème mais s'il faut na zo bana wana na ba mema bilongi na bango na télévision ko la sa bato bo sunga bango ba ko fela ba papa te wana ngasko na komi sankara d'écoute na bango donc na idée intérêt na idée intérêt il y a derrière il y a besoin. Merci en tout cas, tu vas continuer l'amour et le mariage. Plein de mariés, ma petite sœur Temo, Malika, Baba basé belé, en tout cas Baba la vraiment basé belé. Moto Nzambe, Baba la kamutu ndengeni et puis moto ko ça la choix il y a conjoint na ndengeni. Bon, moto ko ça la choix conjoint d'abord moto ko ça la d'abord choix conjoint par rapport il y a ba critères au yalingi. Moto nyo ça za objet à critère. As la pasteur aza la apôtre, aza la prophète, aza objet à critères. Donc ils ont des critères beaucoup tali sabi oté. Net babi moi si faza mobile faza mukolo moi si pour basala dans avant Eva. Donc ndenge za la kana ke to moni mutukingandi aza moi sage par rapport ya conjoint na ye ezali mabe ezali pe loko to ki kolongola on a liste ya mariage. Na rejeter ba couple wana te o basi baza mikolo par rapport à mibali mais Bible zolo ba Adam était créé avant Ève ensuite. Maintenant na rejeter ba couple ba vanda bongote. OK. Na rejeter bangote parce que naza mieux placé te à rejeter bango. Mais Adam était créé avant et Ève ensuite. OK. Ozomona. Mais l'expérience ya vie normale boy. Ezaka pe malamu moi c'est azala mwana muke parce que moi na mobile a 20 ans, na moi c'est à 20 ans. Baza âge mon côté. Moi na hein? Matelo azana quel âge? Tu bien jeune était bon. Ce matin là azabou. Tu où qui tissé bonné. Asa dans un diplôme d'état aux 14 ans. C'est ba 16 ans. 15 ans ba 20 21 ans, n'est-ce pas? Ah voilà. Donc nous avons prophète l'air nous. Donc déjà moi si à 20 ans. Na yé garçon à 20 ans ba âge moté. Moi c'est à 20 ans d'expérience ko lekai. Ah OK. Qui pas fait matelo ba isanga maître. À cause de la maître, mais moi il y a 20 ans. À cause de l'expérience, ça m'a ramené les gars. OK. Ce que je comme il est à 30 ans, à niveau avec ça vie. Vie à moi c'est que à découvrir ma ramené au matériau au bâti. OK. Moi c'est que découvrir plus. Par expérience. Parce que moi c'est à 20 ans, bah il y a penza ko l'accès mon qui bah à 30 ans, bah 25 ans, bah on a plus âgé que. Bateau bah na scène ya osakana bangote, osakana plus na bateau bah faire découvrir ma kambo yebakité. Donc on a la possibilité de découvrir le monde liboso na. Alors également ce que moi c'est à plus âgé que Mobali à cause de la peine d'expérience et bamakamusus koye babablo mususu ou à cause de la danger pour le mariage. Également aussi sur les plans sexuels à cause de la peine moi si moko oyo déjà azana d'expérience moko de vie ayezo Mobali moko azana d'expérience de vie on a testé la vie conjugale et ko créer pe ba nuit na ba incompréhension na ba makambo ebele sont des réalités dans les mariages. Mais cela n'empêche pas ce mutalingi moi si et que moi si on a za mukolo na ye babalana. Mais Bible zoloba Adam a été créé avant et Ève ensuite. Alors, nous tous à choisir. À Monique non, na s'appelle Nandeko Fifi, na s'appelle Nandeko Fiston, na s'appelle Nandeko Richard. Il faut maintenant recourir à la prière. Qu'on a volonté dans la prière, à travers la prière, parce que nous avons la possibilité de l'accepter. 30 ans après, nous avons reçu na bana. 20 ans, nous avons sacrifié. Nous avons occultiste. Nous avons sacrifié bana bobota. Nous avons nzambe comme nango. Il y a un moment important que batba na prière. Ba luka volonté na nzambe. Mais eli kolobate que ceux qui ndeko kingandi azobalate, eza nzambe mutazo pekisa yete, nzambe te mutazo pekisa yete. Peut-être Azana nous prêter. Peut-être Azana nous prêter. Mais si on a commis prêt, c'est possible que à choisir et puis à l'ouka volonté en Zambie à Bala. Il y a un âge précis, précis, âge précis que moi si faut Bala na tel âge, mon bal il faut à la boyer. Et puis ça va même qui la moi notice c'est ça. Âge précis à l'ibal les alaraté. Muto ko Bala na âge il a préféré ko Bala. Mais problème est que muto ko Bala avant parce que c'est important qu'il y a banda kotangi sabana relève na biso surtout africain bana bakola na moment azama kasa kotangi sabango yemo pazo luka azo tangi sabana na âge moko boye yake so le loi kufi bana déjà ba combien ba responsable so il paye a commis âge ndenge bible zolo ba Isaac devenait vieux ses yeux s'étaient affaiblis na moment moko boye na âge moko boye muto ko maka wa lembi
bana ne bakozwa relève ya misala salaki bakozwa relève ya ko aider maman to papa na bango kobota avant avantage nango ezaka wana ko bala pe avant parce que ko bala mois retard kobota pe mois retard et ko sala que omna age moko moye bana basunga yo pe zate mbala mususu pe soki yo moko réussir te na vie otiki bana na pasi bakomo benga na bango na betide bazotanga te parce que papa na bango akufaki oyebi ba famille africaine bazaka gentil soza vivant soza vivant surtout wana surtout ça mwana na yo na makolo bako lakisa yo bolingo lukuta mais soza te vous allez très compliqué ozomona donc âge vraiment ça dépend na ndenge muto otambusa bomo inaye papa na kati ya famille na kati ya libota na kati ya libala il faut se comporter ndenge ni parce que ndenge baloba papa zali chef ya famille et puis éducation oyo ba mama na biso plus ba pesa biso il faut mobali azala na moi loko ayeba ko soutenir famille na est-ce que na couple oyo ezali que moi ça so sala lokola nga ko zo pe mobali oyo le muso azala moi ba premier pas to ezala toujours na moi complexe pe l'exigence c'est bien papa ko se comporter nini et puis maman na biso balobaka faut mobali ko sunga yo donc il y a trois questions et puis moi si peso kaza na possibilité ce que faut mobali azana C azana final il faut bon en réalité bolingo ezaka toujours basé sur moi ba critères moi miki déjà ba maman na biso bazalo ba mabete bala muto ko sunga biso eza mabete OK teza mabete eza mabete ba ebisa mwana ki libala pe ki ndango epa ya muto pa ko aider famille et cela ne veut pas dire que bazoti na mwana luka ba riche to asala ki ndumba ki luka mutana mbongo non kokuta na kamena na mobali oyo ata lelo azana ngo ebelete mais asala quelque chose abanga pe nzambe asambelaka obitumba nyoso yaka na vie ya libala ezaka bitumba mbongo te ezana batu bana mbongo bana kimia te ya beaucoup de personnes bana mbongo na ba foyer bazana kimia te bazana mbongo bazana moi c'est tambola na mituka malela ka libala wana lala kambala mususu na chambre moko na mobali te mbongo ki ndako résoudre la makamyo sauté mais déjà de là eza mabete ba bisa mwana ki mobali faut la responsable. La Bible dit les désirs de la femme tourneront vers l'homme. Eza mobali ne muto sala nyonso pour moi c'est ma propre moi c'est lata mais ce mobali akuti moi c'est moi lokola site capacité déjà azana moi musala na ye azana moi entreprise na ye azana ba travailleur déjà comme on a travailleur bazara na capacité télévision ça montre déjà que tu es béni parce que ba yeba la bénédiction muto lorsque bazota la bateau ya zofuta ouais donc dans ce sens là oui ba bénédiction muto na biloko azana na maboko te na bateau ya futa na ba paix ba grâce voilà. Donc à partir de là, ceux qui mobile a coûté moi si a déjà l'entreprise a déjà ça a quelque chose. Les problèmes est que les abolingo les ala ya solo. So bolingo za ya solo. Bakofanda moi ça ko aider mobile a ko aider moi si mais eza net influence diabolique auto zolo bila. Ce qui commis grande sœur na yo mobile en charge, yo mobile en charge, petit sœur na zo donc bino nyoso bokoma zo sko mobile en charge, bakota ki marié pa na bino wana vraiment pour le délivrance. Mais ce qui est salami que mobile yo kuta ina za na possibilité mingi yo za na possibilité à ko aider, ce n'est pas un péché ko aider mobile mais mobile wana pe ezala mobile yo za na vision. O ya zolo ka déjà nzambe a folé ba porte ça là quelque chose. Ezala mobile teo ya chaka poudre, a diembeli kaka non. Parce que l'objet est comme ma déception. Parce que tu vois que moi si ça a quelque chose, et ça moi si au peut à où mais la libala. OK. Pour moi ni bande quoi c'est belé lo balila ba déception. Ba ke ndaka petit na l'église ba ka petit na l'église pasteur bobondi la pona nga ba décevoir ngai ni bali bazo kima. Mais si ce que tu as offert à un homme ezaka sexe. Oh. Libala où mais la terre. Pour mikolo ba comment travailler corpulence. Tu au quoi travailler corpulence. Yo zo pesa ka mobali wana corpulence. Mais attention. Ils ont licencié na corpulence. C'est ça. Baza ou ba côté la en classe. O bazula on ba cour. Donc ba o wana o bazula on ba cour wana mukolo ba kuta na mbali no ba roboto. Ah c'est ça. Parce que moi si pe akoya ata soki azo aider mingi te mais facture akourir ça ouais. 60 000 bon on appelle 50 000. Moi c'est yo salelo mususu ngana sala oyo. Mais ce moi si azawana kaka il conjugue que le verbe est donner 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 selon la Bible. Selon mon candidat, il y a un proverbe. Moi, si paix, Azamoto a marana tongo pour reporter l'Ipananda qu'on a. Na o mobile au PCI. Mais ce moi, si on a ça les côté parce que ma jeune fille bazole la déception. Bah, on a biso. Bah, la déception. Garçon, on a saré n'anga tigina. Garçon, on a saré n'anga. Parce que elo yo au PC ça sexe. Or sexe ça cause on partout. Mais ce qu'on a coûté qui au moins si moroboui. On a possibilité au PC conseil, ko aider na o ya PC ça yo pose au débris ou ça la quelque chose. Moi, si a bon wata babo kilo ba respecter rayi. Ba respecter rayi. Bah respecter bah ouais bah que moi on a bon mais bah oui que non moi c'est pas débrouillé ça leur rappelle quelque chose aux allez moi respecter mais ceux qui ont fait ça corpulence bah déception c'est possible c'est possible parce que corpulence n'a doléance corpulence n'a doléance bilo biba donc aux allez voir corps n'a do devient pas citer soit c'est un musique au talio au mon corpulence n'a doléance en tout cas
Donc ebele ba déception balilaka eza ba démoti. Ebele ba déception balilaka eza yangwana. Au moins peut-être azovana na mobali akipara mobali wana te alandelaka via mobali te mobali alataka ndenge nini aliaka ndenge nini mais ya kaka na doléance. Doléance abongisi corpulence ayena doléance abongisi corpulence ayena doléance donc yalo wa place na era moi bindo na ye. Alors mibali bakoma na niveau moko atali abi ah oui, ça a dépense. Corpulence on a besoin partout. À décevoir yo aki. Ce que tant okende yo na prière. O luka prière na likambo eza na prière ti. C'est ça, surtout ça. Toujours luka prière na likambo eza prière. Te luka prière na makambo eza prière ti. Ba déception eza prière ti. Ba déception eza prière ti. Et ça que tu n'as rien à offrir à un homme à part le sexe. Or sexe à cause on partout. Il faut avoir une femme de prière. Il faut luka osala quelque chose oyo daka mobali wana mama eza nzoto nde totambola na mokili mutu ako ya pe 3 ans na hôpital mibali pe ba remonta oh songa na ke ontika na bana mobali pe ba kolongolela musala mobali akozwa pe malade avant 2 ans na hôpital na 2 ans wana nyoso school yo zaki mwasi mo otala ka télévision mobali asuka novelas otala ka novelas na WhatsApp na TikTok na TikTok ozano ka mutako na doléance corps na doléance ko biloko wana esa na peke mibali ebele bazo réfléchir ba déception mosusu peza bande kona biso ya basi baninga ba oluka nzambe baninga ba oluka ba travailler baninga ba osala ba quelque chose a luka sala commerce bango ba oluka ba pousser la selembao kotala ba porno ko yekola ki karateka ba betaka bato pendant ce temps ils en a batu musu bazo sambela bazo luka sala quelque chose libale ya kokuta yo quand même une femme stable ozomona alors biloko ezaka mingi so bolo belango na église bato bamona ko dire ngana lobaka tenga na lobaka parce que tikala ko yeba ke tikala eza yango no franga lobaka sko biloko na lobaka po tikala ko yeba ke ndenge baza na église bongo soka échouer plus bato bamona yo ba famille bokendaka epa prophète wana bobondeli kuna 5 ans vina bino changer te OK il prie chez qui alors asambelaka wapi ozomona alors ngana profiter ko bisa bana na nzambe que surtout ba jeune sœur pendant que ozana no kitoko boloko asintaka pa moni sko ya bato musuba hôtel émission te pour prophète azao so na nginga moko musuba hôtel te musuba yetala wana ka po alinga ka sintia wa bisintia ko sikitoko donc tinga na lobawa ayo yoka mate na ba conseil hôtel ni ka sintia so eke kuna omoni no so na sali émission na nganga moko ozomona bato ba hôtel ka bato bana ba problème bana besoin solution à prière mais ce to chango awa na bato balinga ka sintia na bo ba luka dossier na ye kota na no signer te signé c'est signé frère moi quand ça dossier na WhatsApp kuna signé aya ka la mission peut-être après mission madame soit comme la go répondre à tena ebi alors ba ya ka est-ce que Cynthia moi sa bonne santé pour nous comme les Nicolo on répondre c'est ça boni donc il y a on a tika nzamba pe so libala vraiment mais attention hein libala monsieur ça va vie voilà c'est ça en tout cas encore pas la kuna élevé pour ba garçon moi qui te c'est désabonné abi bon na landa qui est toi en Bali na ebo to tiki ka kende to tiki lira en tout cas célébrité za la nango ebele mais tozaka kana bomba na e cache-toi en tout cas merci motonzo tozo continuer likambo o pe ya nabimi mobali yaye abimi nanga abimi na copine nanga moko boy abimi na boy ezape o biloko ezape parmi ozo kangana mususu ba jeune fille na kati pona mabala pona mwa mususu pe ya ba bénédiction ezala rappel na ba effet na kati ya makambo etali ba vie na biso to ndengeni ezana ba effet parce que mibali belo mona ba jouer ba jeu à sexe ce sont des hommes baza initiés. OK parce que na kati oui na kati ba initiation na bango na kati ba loge ba côté belé ba senga bango plus vie wana faza na vie à sexe parce que à travers les sexes azana possibilité déjà ya ko teka bato ya ko teka bétoile ya bato parce que na kati ya ba loge wana kuna za na ba commissionnaire na ba démarcheur bato bakenda ko luka ba marché ya bétoile ya bana basi omoni même na kati ya ba kati ya ba nini ya blo na bino ya ba chroniqueur ba journaliste oyoka ote kende na vie na ngamo boye donc omona film moko amisala loko la centre d'intérêt yenda benga ba masani yaka vie na ngamo boazawa mikolo yo ana besoin momia na momite yaka yo pesa nga pourcentage oyo azokende loko la ngombe oyo azoye bateke toile ke tikala azoye bateke vine ke tikala kuna akasale lo moko après kana be mission na bino nde bobimisa ba vérité onga kuti na pesa ka vie na ngamo boye vina ezobe bano atikali célibataire étoile kinda OK ozomona na kata ko sangisa on a beaucoup des hommes basala ka ba jeona par rapport ya eloko yo ba recommandation ba pesa bango ba sengiye sala ka biloko na pona bétoile pona bintérêt na yi même lelo soko tali na Kinshasa soko tali na monde au monde a même likambo ya stérilité et combien na taux élevé par rapport ndenge zalaka liboso oui
lelo comme na plein de couples baobota te oui kalizaki pas sur mon ba couple ba baobota te mais lelo comme on ba jeune babalani baobota te babalani baobota te nini au mona mwana mwasi avabala azalaki déjà ko kende côté kate ba place kate wana ko yana mutu moko misala mabe récupérer déjà matrice na yetikala garçon moko la mukana tongo sans vie de prière alandi corpulence ake kuna ko ina mwasi moko boy déjà ba travailler ba utiliser mukilisi ebeba alors tango zoka ba masolo lokola abimaki na master na oyo abina master oyo abina master oyo mais écoutez sur le plan spirituel les causes en influence moko wana soit ayebaki déjà que étoile ona oso na sangisa ko na selo moko OK aka sali lo mo andi wana ozomona alors bana basi lokola bazalaka plus na esprit ya bana bandeko ebele ya basi o babanga nzambe te baza plus na esprit ya bobenga ngo mosinzo terme wana ya kosala moninga mabena bana mobali ya moninga na ebite ba misupo mona ba mana mibali ba ninga wana eza bakisi mona mwasi simba bakisi na ye sko atali oui atali sinja ndaza boye on joyeux bien na envoûté na be fona ki pa mbali na ye et ça la maka et ça la maka même na ba chef moni chef agoza bazana nga ko détruire pe bateau baza oui faut zo mwasi na ye ba chef basala ngo oyoka ba témoignage na même na ba gouvernement le kala ba luka mwasi na yo soit pe ba ko luka ex na yo si boka bwana oui ba ko luka même ex no si boka bwana oh mais la Bible dit les deux deviendront une seule chair non bozo ko manzoto moko te po balati bino baga mariage non lorsqu'il y a rapport sexuel beaucoup manzoto moko kaboli l'esprit l'esprit na ye ya bénédiction malédiction côté pa na yo ya ye pe ya malédiction côté pa na ye alors ozana moi une partie adresse na ye makila na ye une partie c'est pa na yo ata bo kabwani so ba luki yo ba ko joyer na nzela na yo donc yo moni vi wana ba ex ebele wana lobi ba ko luka ex na yo moko ayebi ba secret na yo ba faiblesse na yo ata ex no wana zongité ex no na ko bisa ba inina lobi bon moninga tanga linganga ayebisanga ya linga basi ya mwindu tanga zo ayebisanga linga boye bino bo luka mo so aza boye na ba critère boye botindela ya okuya ye na basi ya pembe bo raté ete alinga mo sala ta boye voilà et puis esi bazio OK yango moni na vie faut pas kozana ba ennemi mingi kozala mingi na ba ami pe belité avoir trop des amis c'est avoir trop des ennemis parce que ba ami wana plus tard et comme akabo yo kanité bo kabwani mais ya zaina ba secret na yo nyonso so kaza ndoki amuté ma bazu ba secret no nyonso wana ali abandi ko bimisa ngwaza ki ami na yo akoko ennemi na yo yango il faut pas avoir trop des amis avoir trop des amis c'est avoir trop des ennemis pour lobby bato na ba balukaka ako changer comme ayeba ki déjà ba faiblesse na yo lobby bo kabwani bo bebani bo abimi si biloko nyonso ya salité ya yo a salir yo. Voilà. Papa, on va chuter avec la délivrance des influences diaboliques. Il y a des clés et puis on continue on a émission na biso oyo donc ça la sous deuxième émission pour so yeboye le quoi tout comme on a vu là on a ba prédication on a ba boy et comme musique avant to côté est-ce qu'on a thème na biso yebisa biso église za wapi ba kozo ndengeni ba live ça la mara ndengeni page za wapi bandeko so balanda biso partout bazana besoin kolanda ba enseignement na biso nzambalo la pambola bino na Facebook na yo comme prophète Marquis Ephrata on retrouver page prophète Marquis Ephrata au mona page on s'abonner na page au mona ba prière avant s'abonner déjà au mona ba prière est déjà voilà na YouTube na biso pour landa ba enseignement on comme appelle prophète Marquis TV car prophète Marquis TV au mona chaîne on s'abonner au mona ba prière ba enseignement ba orientation bandeko bazana besoin de contacter biso na ba service ya délivrance service ya délivrance c'est pas na biso bandaka mercredi au vendredi donc mercredi jeudi vendredi ça 3 jours ya bandeko bazana mbasu na bota kate to wana ndeko abela liboma aliaka na fuluti lelo moyen ko sala autre mesate to zana mona moko ko ya épilepsie malade ndeke babwakela malade lundi mardi ezaka journée ya ba enseignement il y a repentance enseignement il y a confession enseignement il y a marche il y a bateau il y a crainte il y a nzambe il y a le lien bateau bakota mwana sina moi et bandaka lundi mardi mais mercredi jeudi vendredi ils a 3 journées où ils a cas spécial délivrance na bandeko so bakangami baza bloqué na babitumba à partir de mercredi jeudi vendredi déjà on a déjà au monde ba témoignage au to memela ki au collection émission mosusu il y a mamzamba zo sala ikolo ba obazo luki avec sincérité intégrité de cœur donc Prophète Marquis TV sur YouTube, Prophète Marquis Ephrata sur Facebook, on retrouve ma prière pour na bandeko baza musika so bondeli Saint-Esprit convaincre yo to bondela pour na yo le numéro est affiché parce qu'avant on benga biso en tout cas faut bondela c'est ça le Saint-Esprit convaincre yo te ko benga te so Saint-Esprit convaincre yo ko benga biso pour na maladie na yo pour na stérilité pour na bitumba na yo pour na blocage pour na bitumba famille le numéro est affiché
Moto Nzambe thème na biso en synthèse pour te récupérer sur l'émission Tozoya. Thème na biso ezali délivrance des influences diaboliques. Voilà. Alors influence diabolique on retrouve yango partout parce que mutu nyonso aza na origine, aza na famille oya utaka, eza na famille mon côté ezangi réseau wana. Chaque famille baza na réseau wana pour réseau les plus efficaces yangwana. OK. Donc réseau est pertibakati. Ou eza na ba famille nyonso kuna so au côté okuta 6 mois neza. OK. Réseau wana nde to la délivrance des influences diaboliques, donc sorcellerie. Yango nde réseau o eza efficace na ba réseau nyonso eza na ba famille tout. OK. Donc au côté na famille moko to kuta ote mutu aza na sim na ngote lokuta. Donc famille nyonso ko to kuta 6 mois neza basala rappel. Donc biloko wana eza moko ba biloko oyo eutaka na ba famille. Ba bitumba libanda na loba na yo butumo yi ba obundisa yo. Ouais bilo amike. Mais bitumba makasi c'est la famille. OK. Parce que famille nde ba ko influencer libanda. O libanda bakota parce que soki Potiphar a sokolisa Joseph basani nanda kunaye. A soki possession Nicolas Joseph, c'est parce que sa famille l'avait vendu. Okay. Et lorsque Neni a kota kana vie aba toute na famille, en dehors ayo moko font la porte, famille ne font la porte. Mais tina kil talo ba dimanche bande ko batali ba image parti on a tout l'équipe monté parce que zaki prophétie moko zaki très privé ande ko moko yaki ka prière boy. Ton a prophétiser na pointer nzamba oyi bisanga ba sacrifier mwana na ye nzamba tangi na komba mwana na ye nzamba tangi na kombo ya mama bokilo ya mwana na ye za musika libanda mboka na mwana na mama bokilo ba kuna nzamba yebisi que famille na yo basololi na mama bokilo donc liwezo uta na famille na yo mais muta okotsa liweza mama bokilo nzamba pesi na koma mama bokilo pour na ba détail et puis professeur ne pesa mai bongo parce que za chrétien moko ya kala kotala ye l'esprit de Dieu et même maintenant la conviction que a comme mango na prière a même mango na ba discussion té inutile nzamba pesa ki na ba détail donc bitumba liboso d'abord la famille donc famille po yo ko ta libala mususu yo no mbali bolingani mais famille na yo ba boyo va na libala na sko bango mo ba simba yo zate ba ko lekana ma bokilo. OK. Yo tchaka ko position ko libala wana te biso déjà nde to bo site ko kaité tellement bondeli mingi da to échappe donc yo telemela yo lo ko to kuta na monde na biso sala musala wana e biso pe to ko aider yo to ko bloquer le mwana na mobali pour ça bana musu ba bloquer yo kanza kiza ba bloquer maman na bango yemo ka teka bango papa na bango yemo ka teka bango. OK, monde des esprits tambola bon. Alors délivrance des influences diaboliques, toujours la délivrance des influences diaboliques parce que comme on le dit au kata awa, pour le dans la prochaine émission dans l'influence diabolique c'est d'abord la famille. Parce que la famille to même deux choses. La famille aux hommes ma combo pe aux hommes makila. Il y a un moment ba maladie héréditaire et l'andra muto attaquer Australie ke wapi. Pour mutu passion papa na biso bando belango dans le sang. La famille diabète. Donc aux hommes ma blogo mi balé na famille. Aux hommes ma combo au mana makila. Yango moni Abraham azalaki Abraham lokole komba nzamba tali kazo makombo o ba pesi na famille o ezoboya ya bota nzamba pesi Abraham père ya multitude fécondation koti nzamba changer kombo aboti mais na makila na ye makile changer kiti makile zakaka ya famille makila wana Isaac a hérité yango tango Isaac a botami a hérité makila papa na ye o azaki komba o nzamba changer kombo yepe fala luka délivrance à makila lukite ake bala Rebecca ye pas obotate. Parce que la Bible dit Isaac implora l'Éternel pour sa femme. Parce que Isaac n'a tourné à côté prière à bonne Nzambe. Nzamba longoli le Koran. Isaac a eu bota. Mais à la fin, enfin, Isaac a mis qui on va partir à Makila. Parce que comme on est Isaac Abraham, comme on est Isaac. Alors Nzamba c'est là qui alliance na Abraham. Alliance on est bandé ko kitana bango nyonso. Isaac. Au moins que alliance c'est ça, mais quand même influence diabolique et côté parce que et bandé ko senga prière. Pour ça, tout le monde a dit que pasteur Lobo c'est normal, tout le monde a une famille, mais biso, il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont à Christ. Ah, égoïate. Mais là, c'est quoi Isaac? Azana kat il y a alliance, il y a liboso, on zamba c'est Abraham. Qui alliance que la de génération à génération. Mais ko bika influence diabolique, il y a papa na ye ozanga kobota. OK. Oui, parce que ndenge bande ko balandi biso boye. Ils ont comment pas bika influence diabolique. Vraiment. Il y a bitumba moko maman na ye azoka na libala. Maman bando isa bonga na libala mobali anyokolanga na vanda na libala wana kapona boko labino. Et aujourd'hui, il pas remarqué que comme kota mabala moko boye o mobali ba onyokola ye. O bazora sangote na mabala. Les influences diaboliques. Il faut monter les canaux de délivrance. OK. Donc 30 jours de prière, donc bandaki le 1er août, donc est-il le 30 août. Moto Nzambe ba ça ce qu'on est numéro ezana papa avant les cas après ça sera vraiment le meilleur pour l'espace parce que ça chaîne la télévision Villers bon on a tout ça là 1 à 2 mais ba on soit ni pe ba charge qui est capable na mon prophète Marquis se frata ali karawana après chaque pena qui toque semaine oyo ngamo na jugé bon na cha unité na cha carburant na foot espace pour la moto Nzambe na préféré que dim na ngai oh front na ngai
nyonso wana eya bo tu numéro ya moto na Nzambe azawana papa mot pour nos clore et puis prière pour nos bateaux sur zota la biso Nzambe apambola yo na musalo zo sala amen Nzambe apambola bandeko nyonso bazolanda biso partout tozana ya 8e mois où ezali chiffre ya changement Bible zoloba que David azalaki 8e fils ya Isaïe il a qui pouvoir pendant que pouvoir ya Saoul les okweya Nzamba choisir ye Nzambe a choisir yo tozolanda prière oyo amen changement ekota na libota na yo ekota na vie na yo moi de la fin d'angezali Nzamba pambola bandeko nyonso bazali connecté pour ba soutenir na Capage télévision ou ba soutenir na prophète Marquis na ba prière Nzambe na lola pambola ba chrétien nyonso balandi biso il y a partout dans le monde ba chrétiens sont abonnés la kakuna et pas ya papa la biso sonika futa et pas ya papa mbi et pas ya papa walesa et pas ya papa dina bala na fait pas ko ba chrétien catholique ba chrétien kimbangiste Nzamba pambola ba chrétien nyonso partout dans le monde bozo confesser Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur kolo pambola bino prière nangai à ma qualité de l'oracle le Dieu des impossibles le Dieu qui m'a apparu papa maman nous solanda qui prière oyo abika miracle protection divine ko ute pa inayo ténèbres disparaître mon lilie longwa au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth amen amen merci papa Efrata prophète Efrata Marcus merci d'abord à Nzambe balandi biso émission on toujours continuer sous thème na biso la deuxième tranche nango ceux qui vous rejoignent en Kolanda bolanda bo commenter bo aimer bo partager be émission ya bo ezali vraiment éducatif et édifiant pour na batu nyonso oyo bazali kati na iglesia pe ezosala ke bato nyonso pe mabota bazota la biso bazozo ya motuya merci bye à la prochaine au revoir. Oredezo commercial Kinshasa. Oredezo est un complexe commercial qui dispose pour vous d'un flat hôtel ou mieux un sanctuaire tranquille, élégant et luxueux avec des chambres haut de gamme tout équipées où vous pouvez vous offrir un séjour confortable et relaxant. Notre restaurant vous propose une exquise cuisine qui fait le bonheur de gourmands. Vous cherchez un endroit pour vos réunions ou conférences? Oredezo dispose d'une mini-salle de réunion parfaitement équipée avec une capacité d'accueil qui répond à tous les besoins. Oredezo commercial Kinshasa, c'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter pour une élégance sans compromis. Et notre agence fret et transfert d'argent vous propose un service rapide et de qualité défiant toute concurrence. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue d'Ibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamou, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baoumbu dans la commune de Matete. En Angola, martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. Et puis en France, 29 rue de Paris, 94 190 Villeneuve-Saint-Georges. Oredezo commercial Kinshasa, au service de tous. Katika Pesa TV, boyebi ser nanga bien boye, ya zanga bakota ba Canada, ba state ye kuna partout. So bobengi ye pona masolo ya service traiteur Katika Pesa zawana. Azape na chaîne na ya télévision Katika Pesa TV. Ba o nyonso balinga pena balambela bango bien na ba fête, ye a se déplaçaka. Bomo na ka service traiteur moko e bonga et tonda e soin. Kuna mibi bazara te o ba jemoro boyete za raté. Ba prix abordable et surtout so bobengi bobisi de la part de site ya Rapachi, Total qui Sport en tout cas on retrouve ba prix. Pour le service traiteur na bino fête ya mariage, collation de grade académique, anniversaire, Katika Pesa zawana. Bo benga na ba numéro o de Tchewana, bo yoke na ba page na nyonso et puis bo s'abonner la chaîne na ye Katika Pesa TV, bo za la déchite. Voilà.
Capage TV. Capage TV.